Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Poi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais, tous à la fière, Yakoza la Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Bana na Biso. Eh, naza mpe idole asila pourquoi osa bongo so batuni likambo ya bellevie répondre ya bellevie so batuni likambo ya sila répondre ya sila déjà yo bango mibale baza ba grande sœur na yo mpo makambo no esimba mpo okende liboso ozalaka obrillaka toujours kopesa position te nalobela oyo yango mille et une fois nayesaki oke soki obandi kopesa position yo moko omonake obanda osala boye parce que okoma yo nde oza na barole mwana basila na babelvi te yo obimeli bongo te obimeli ndenge babelvi basila babimeli te bango baza polyvalent au fait bakotya bango mwasi ya mutu pdg koto nyonso bakotya bango bakoyeba kotourne mais yo obimi kaka na mangala wana mpe congolais alembaka noki nazala oyebisa yango na privé jérémi congolais alembaka congolais faut kochangele bastratégie nakobangana te ozala toujours reconnaissante na nga olobaka yango toujours mpa na nga merci soki oyo naza lelo eza grâce na yo na bastratégie na yo nde js ezo ezo évolue mais un moment un moment kuna balinda baswana bango kuna linda aboyi bombo yo yo obwaki nango jeton soki oboyi babengo bombo olingi babengo nani non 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 yo oza mwa mobali no oza mwa mobali mpo ani bogarda esprit na te ya bageshu ya bapero babobo omona teke bato nyonso barespecta bango bato nyonso pero totika pero bato azalaka partout bato nyonso barespectake bato nyonso barespectake tolali tolamuki ya même pas 3 semaines outi akoyebisaka non eloko eza te nayebisi yo boye te jérémie ndenge ozokendele boye ozomitya boye nayebisaki yo oyebisaka mpe ok nazotika yango nazochange nazozonga normal nayebisi yo eh, eza mpona intérêt no mais namonaki oyo ocontinue loko oza mwana nga te nakolanda na nsima te pierrot Mon Pierrot, nakolanda na nsima te mpo nalandako lokola na film. Natiki yo osala makambo no. Tolali tolamuki ezalaki no Liza. Bino nde boza boye. Sila bafingaki, Bellevue bafingaki, ata ba biso ozo bato na Congo kaka so okomi yo kaka oyebani. Bakofingo bino bokoma soki bafingi bino to balobi makambo boye nata na babaka quartier na biso babimisela biso bamatière ndeti nga nde aloba makambo ya bato boye naa na expérience ke ya ndeko no ndeko ya mutu ye moko akobimisele matière mwasi ya mutu ye moko mwasi no bakolala ne mbeto moko akobimiselo matière mpo nga naa na expérience ya makambo ya bato mwa fima bakokolani na quartier moko akobimiselo no bino pourquoi soki bino bo bo eyaka mingi bana groupe simba so bafingi bino na réseau sociaux boyaka kaka baje wana toyebi yango donc daa tocomprendre ke bafaux compte nyonso efingaka j'arrive deux minutes s'il te plaît bafaux compte nyonso efingaka na réseau sociaux botapote nga s'il vous plaît daa tocomprendre ke eza bellevue déjà boexplika biso yango tondima bellevue ye moko aza na 2000 faux compte mpona bato nyonso bafingaka biso tobaka bafaux compte nyonso eza na réseau sociaux na tiktok na youtube na wapi eza bellevue ezalaki liza ayaki awa ngai baje wana oyo bozosala wana ngai nayebi yango mpo nayebi ndako bien weye soki bolingi te na koloba abetaki okara eleki 3 semaines jeremi oye lobi etu etu eh, babiloko yango bosa wana bareunion bozofandela ngai mpo bokweyisa jeska na nkombo na nzambe etu etu ekosimba te boye boye nakoya okaba bambongo ozopesa bato wana famille no moko osungaka bango te de 1 jeremi ngai nde naza boye nalobeli oyo deya na privé mpo ngai nde naza boye ngai aza lashe te. Nga nde aza boye nalobaka na mutu likambo oyo nako koloba no oyo naloba na réseaux sociaux nayebi ke nako koloba no oyo nako koloba te naloba yango na réseaux sociaux te. En tout cas ya nalobi oyo na réseau na privé, mais mpo lobi ntango namoni poste no nga aza hypocrite, nabengaki yo, nabengaki Jérémie azali na bato loto nalamuki na 4 5 heures du matin ya biso na bino. Naza hypocrite te, je ne peux pas me passer pour une autre personne. Natindeli yo voice ya kitoko mpo otangi yango, esali ble. Nazolimbola ya bato voice na nga. Na voice na nga nalobi boye, nabi Jérémie, yaka kaka tya date ofinga Bellevie, tya date mpo yo fo bakisa eloko ya sika. Eloko ya sika eza yela biso Bellevie akata bato kingo, katakata oyo toyoka kala, tozalaka koluka katakata, eza Bellevie en personne. Mpo oyebisi nga lundi, natuni yo Jérémie, makambo nini okomi obi oyo bayebisi nga bavandelaki nga réunion. Nga bi réunion oza na bapreuve oyo bato bayebisi nga eza bato ya sire, mais bakopesa nga ba audio lundi na bapreuve. Okomi nanu oyoki na audio tikaza bato. Jérémie kaka daa mpe audio ya Bellevie ebima aotonga na mura, donc ekozala eloko ya sika te, ekozwa ekozala eloko ya sika te. Yo ela biso Bellevie ndumba, Bellevie abeta mwasi ya bato mosinjo, Bellevie babengana ye mpo mamodi na oyo bada oyo elobama mpo yo oyela biso ya sika. Oui, nga nga pour Bellevie nga, c'est connu de tout le monde. Donc Jérémie, yaka kamba moko ofinga no Bellevie, koya te ke osungaka famille no te. C'est pas obligé ya kosunga famille, ezalaka obligation te. Même bana toobota baza obligé osunga biso te, ezalaka par amour. Famille wana awa balobaka ke Bellevie asungaka bango te, bo bango basunga Bellevie, bango famille yango basunga Bellevie na nini? Nde Bellevie asungaka bango te, nde bango mpe basunga Bellevie te, mpe eza obligé te. Basungaka, on donne avec plaisir. So motema nde motema, okosungaka bato ya libota no te, yo sunga bato ya libota no. Bellevie azosunga bato ya balabala oyo boke kofingele bato. Yo yela biso ya sika, yela biso ya sika ke Bellevie ye nde katakata oyo toluka. Katakata eza Bellevie, likolo na se ekofongwama te. Me nga na rassure yo na matière oya nango eza 5 jours te, nakoboma yango. Yo kutu oyebi nga, bato awa bakotya tembe, bato awa na réseaux sociaux bakotya tembe, bakoloba yo nani. Me nga na yo Jérémie toyebani, oyebi nga na niveau ya stratégie na marchelo bamo te, nakozelo ayi mo azalaka élève na nga, bolandaka bango te na marchelo bamo te, nakoboma matière na yo. Bajournaliste bakoya, bakolinga, bakokotelo, mais nakoboma yango eza 5 jours te. Oyebi, avec beaucoup de simplicité, beaucoup d'amour, beaucoup de nyonso, na rassure yo, naotala droit dans le yeux mpe oyebi nga, bato baotya tembe, yo oyebi nga, na rassure yo, nakoyebi so te ndenge nini obomela yango. Bato bazala na boma yango na kobimisa matière mosusu. Yo na osala stratégie ya sika, bato boloba bokosi. So bozwa na Jérémie, boke otune ye, ayebi nga, ayebi ke lelo mpo chaîne na ye ekoma oyo ekomi wana, 40% eza motu na nga na mayele na nga. Naoloba naomarche bamoti, naoloba na nsima mokongo te, naoloba na réseaux sociaux nde oloba boye. Jérémie azala na page oyo, donc oyoka po makambo nyonso naoloba, naloba ye nde nango na privé. Ngai aza lâche te, nga naza lâche te. Donc na mokuse, Jérémie, yaka kobimisa nyonso ya Bellevie lundi. Bato yango bapesa ba voice lundi kaka na butu, otie date. Tya mpenza date. Soki olingi osala émission na streaming. Tyaka streaming. Bellevue aza mutu te, azaka lokola yo na nga. Tyaka streaming. Ok? Tozali na nga na posa osala elo live te. Po nyonso oyo nalobi oyo Nalobeli yango deja na prive mpo nga aza bongo. Nga likambo oyo soki nasolola na moto obe ezala moto nasolola na ye te. Likambo oyo nakoki koyebisa moto en face te, nakoya koloba yango na réseaux sociaux te. Nyonso nalobi awa, nalobi yango deja na prive. Finga Bellevue kaka finga. Oyo da bafinga ye, naobande lelo. Mpo yo bosana te yo ya na oyo ya sika. Bimisa ba voice nyonso ya bato oyo botongaka bango na Bellevue. Bimisa yango kobombela oyo te. Soki olingi nalakisi yo nde bamontaka olongola voix na yo otika kaka ya ye. Ok ma chérie. Quand Bellevue afutaka nga te nayebisa bino de combien de fois nga naza hypocrite te bato nyonso soki oyebi nga te nga bato nyonso oyebi ke nga Bellevue ou rien mais nafingelaki bato te nde nazalaka moto ya Bellevue soki Sila aza na raison nayaka kokotela Sila Ursile nde nakotelaki te Ursile nde te nga Ursile te Ursile nde nakotelaki te e afutaka nga nandimi afutaka nga naza boyi na ye donc bajeune okoma osala wana obwaki jeton na gag soki obwakeli nga gag belge aza hypocrite da mokili mobimba eyeba boyoka jérémie na gag mpe ntango olingi obwakela nga jeton to ntango olingi obwakela mpe belvi jeton ndeti nga moyibi oyebi ti naza moyibi salite oyebi ti naza elongi mabe oyebi ti nakokana na kabila le père oyebi naza mabele solo oyebi naza na tai mabe oyebi nazanga kingo oyebi mwana na nga aza bata oyebi ti mwana na nga azanga tata oyebi ti stefano pululu oyebi ti alobaka te oyebi ti Ya nga namoni yango wana. Ya sika okobakisela nga. Eh, baotaki kobakisa. Na rata vie. Oyebi ti. Mami alobaki nini? Nakoma na colère ya mokili. Oyebi ti. So oyoka ete nga mona yebi so yanga. Yo foyela nga ya sika oyo no bato baloba te. Ata na jeton ya gag. Foyela nga ya sika. Na ngambo ya Bellevue. Hypocrite. Toyebi ti. Toyebi. Makolo kubuka. Toyebi ti. Toyebi. Ndumba. Toyebi ti. Toyebi. Fille légère. Toyebi ti. Toyebi. Bato théâtre babima na ye na bakongo na kimpese. Toyebi ti. Toyebi. Ex ya modero toyebi ti toyebi. Ex ya sudiata toyebi ti toyebi. Lele fi ya mungwa toyebi ti toyebi. Alinga babengana ye toyebi toyebi. Bervi moyibi azala koyiba mbongo ba dadine toyebi toyebi. Ex ya via Queen Mother toyebi toyebi. Asungaka famille na ye te toyebi toyebi. Apesaka ba chronifuati mbongo mpo bafingelaki ye baninga toyebi toyebi. Alakisa na mokili lokola azala moto malamu lokola asambelaka nzoka nde hypocrite Bellevue toyebi toyebi. Nabosani mosusu oyo toyebi te. Yanga moyibi na nga natiaki na première position, yanga na banda toujours na moyibi na nga wana identité identité. Wana ident identité. Makolo poussière makolo kubuka yango wana ti. Toyebi ti. Toyebi. Donc yo voyela biso ya sika oyo oh non toyebi te. Mobali ya Marina Laba toyebi ti. Toyebi. Akataka kuna mokati gato ya mariage ya Grace Temo yango mariage ya Grace Temo ewumela te. Toyebi ti. Toyebi. Yo voyela biso kaka ya sika. Ba voice na ye ebima aotonga mura kuna mpo anini aokotela sila. Toyebi ti. Toyebi. Donc voyela biso ya sika tokomesana nango. Tokomesana nango et puis tokoki otaka écriture ya Bellevue. Soki tomesani oyo okoyela biso ya sika. Après tokoki otaka film ya Bellevue. Eh nabosani azwaka ba film ya Nigeria ayebi no koma te ezalaka ba film ya Nigeria nini ye nde abongola yango na lingala. Toyebi Masido toyebi toyebi ayeba nde kokoma te ezala bafilme ne te azwa bafilme ya nigeria ya bongola yango na lingala toyebi toyebi asombaka bafilme pa mwasi wana mwasi wana komi ezala na babimisaka toyebi ane mwana papa elombe te mwana ya muyombe gauche koko na koka koko ya ba ya ba famille libota eza vie ya queen mother toyebi toyebi asomba ba masolo pa Irène Masandoki toyebi toyebi aliaka mikuwa mikuwa to mungwa babenga yango mungwa yo mpe mikuwa ndeni mungwa o hypocrite dana alobaki toyebi donc Jérémie on t'aime bien mais quand nde na biso na privé tya date tya date omona nde na koétouffe yo tya date nzela oyo Noya nzela wana te na changeaka nga na se multipliaka nde na bona naza suka na mutu mabe na se yo kutu bato nyonso bakoboya nga yo oyebi mikuwa nde nini o mungwa to mikuwa aliaka mikuwa lisusu toyebi naa na poso amatisa bato te pofana kolalisa mwana naozonga na deuxième life heure ya mwana ekoki ye papa mama loba aliaka mikuwa ya mikuwa nde nini o mungu obenga yango mungu ato mikuwa aliaka mikuwa na bafete so ake fete alia ati mokuwa aliaka amemaka mikuwa na ndako lokola mbwa toyebi ti toyebi wango toyebisaka ngo siko ok ndeko e loba Bonsoir. Boki komatisa bato moto amatisa bato tika omatisa bato nga fana kolalisa mwana s'il te plaît bato bamati déjà c'est bon baloba bona kata belle femme forte Mais oyo nde église oye. Zela omwa pa oloba ne nga mutu son ezali na se. BM. Oyo nde église oye. Na sisi église o. Église. Bali na salon oye baka soute. Ah yo na sisi église ezalaka une heure du temps. Ok. Yokolinga tumbo na nga yo kaka. Ok, merci beaucoup. Oza nde warrior. Ti omoni na sango kuna tozoloba loba wa warrior. Normal. Normal kaka. Nous warrior ko déformer nga bilombo comme ça. Normal. Oh, wa kitoko mais. Merci beaucoup, pas de problème ma chérie. Ebele. Ok. Bye bye. Bye. Ndeko wana mosusu omataki blessing. Kende koswana na mobali na yo blessing, kende koswana na mobali na yo. Soki oyo dola mata oloba blessing ikata kende koswana na mobali. Oh, soki oswana na mobali na 20h30 kende koswana na mobali. Mm. Allô Néné, bonsoir. Ah, na profite kaka naloba mpe nde nene aza te mama biso toza babacook nene afo ozala au milieu du village jérémie abwakaka jeton te eza façon na ye ya kosalela bagag biso tozolanda bango baa bana mboka tosoutenir bango nyonso. Eh, oui tokokozala na biso abakuku ndeti nga na abakuku me oyo eza likambo ya abakuku te eh, te eza question na te nga naswani na nga te pardon pardon mabe ya bafanatike oyeba kosala part de chose te awa eza mambo ya sila te s'il te plaît eza mambo ya bakuku te oza fan ya sila azala fan ya sila Madame, problème te kitisa no nga mais bozala no milieu du village eza temps ya jérémie azosala succès na ye belvi atika motema mabe yo oyebi jérémie koleka nga te déjà bien sûr eza problème te mais nga nalobi na yo na sens nini na marché bamo te omoni groupe ya jérémie ana tosali yango nga na ye bastratégie ebele nga napesi ye makambo na oloba mpo nga na ye toyebani kokotisa sila na makambo te ok problème te chose babakoki kokoma na comportement ba warrior ata likambo ya bino te bolingi bolata yango oyo eza mambo ya sila te bimisa sila na makambo te nga kutu aye nazanga na problème na te nga problème na nga mpo na wana kutu eza problème te nalongwe na nga na place wana kokende yango lokola te loko oza moto asila ozalaka na ngambo ya jérémie ngai nde naza bona naza moto ya belvi reconnu me na nga eya na balive oyo na masaka bango te un moment fo tozalaka tozalaka bato na page na nga nakumisaka sila soki sila aza na raison nayaka kopesa ye raison nde naa moto ngai na moto ya belle vie me naza na mabakuko mpe bakende kosombela nga biloko nene nazomona bato baokoma soni soni moko te ezana eza temps ya jérémie c'est fini ngai natalaka nalandaka o nene ngai nazanga na problème bani belvini nga so yo oloba naye loba par rapport ya makomi na ye ye mo alobi ke bakomi koécrive bakoma eloo na ye yango wana yo répondre mutu moko te atikaka na succès éternellement eza éphémère esilaka nango esilaka ya bakaleb ma chérie ezalaka te ya bakaleb bakufa te baleka lelo eza sila na belvi boleka decor azalaki liboso ya jérémie oleka exauce azalaki liboso ya jérémie na bamodele wana oleka jérémie mpe oleka moto atikaka éternellement aza te tobimisa sila eza mambo asila te bakoki koyeba kosala part de chose awa eza mambo asila te ndeko ekole na kati kopangusa kaka na ye Nini ya bonsoir, boni. Ya abakuku oyo awuti koleka wana nga mpe naza abakuku nasepela na bafilme asila ndenge akomaka mais eloko il faut bocomprendre ke sujet nene ya oloba eza sujet ya babakuku te eza sujet ya sila te tozalaka au milieu du village soki mabe ezali totalisi ndeko ke makambo olobi eza mabe okokobetisa bato mosusu mabaku eloko wana makomi jeremie akomi wana ekoki kobebisa bato mabaku nene alobi yango ya bato ebele bayaka mpe na succès tozala komona groupe sina groupe sina bato nyonso baozelaka filme kuna batala totala nga aza hypocrite nga na bateke natalaka sila te te nga natalaka sila hmm. totalaka sila totalaka bellevie mikolo mosusu mpe bavi na bango ekitaka exactement na mokili bato bakoma komona kindoki partout bakoma komona ke bato balingi te so, même, même vie normale tozala mokolo mosusu olalaki bien olamuki nzoto bien te olamukaki mpe bien okomi na journée osali malaise donc pour dire que ata ngai nde aza boye nateka bilamba ekola mpe mikolo mosusu ozoteka somo mikolo mosusu okosala un mois koteka eza ya mikakatano sikoyo baloba nini ke bato oyo balingeli nga bute bayobwakela nga kisi te bayosa place ya nzambe eza wapi totika mpo tokokosa te na théâtre lelo eza belvi na sila baza mpe mikolo mosusu babetaka ba plus de 100 000 na journée moko mikolo mosusu babetaka ba 45 000 na journée après omona mikolo mosusu bazongeli vie ezalaka bongo exactement vie ezalaka emati ekiti ezalaka kaka te emati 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 epuis toyebaka kosala part des choses tomélange makambo nyonso tu te jérémi mabe na ye amemi rôle na ye amemi yango na vie réelle pour dire vrai jérémi bato ebele babaye ye vie ya comportement na ye Jérémie aute awa na Dubaï bato nyonso basepela na ye te très orgueilleux amemi amemi babenga yango nini c'est personnage Amemi yango Mais personnage na ye alingi akomisa yango lokola eza vie réelle quoi. Soki akatela bato mangala il faut akwatela mpe na réalité. Abengi ye Jérémie, ngai navanda na restaurant moko, Jérémie ayaki aswani na mama moko auti Londres mpo mwana azoyebisa ye mama ngo alinga Jérémie, aotala Jérémie, omonke Jérémie toza bato oyebani ata biso kutu oyo toza bacomédien te, mais toso moto amoni na nzela asekisi yo kaka mama oseki. Omoni nga azalaka ya mona otambola na nzela omwa wario to gola mpo nene ya nabeta yo aosala nini na ndenge baventure nakosa te mabona ndenge lokasi na baka eyaya nazala makasi omwa moto yango bayambi osala boye mpo ani ozongisa biso motema. Jérémy awa na restaurant awa, combien de bato bapesi nga Jérémy rapport atangaki Dubai, ase comporta mabe, ase comporte mabe, amemi personnage akomisa yango vie réelle. Mais ntango oza homme public, femme publique, okozala na posa oseka te, bato baosekisa surtout na barole oyo Jérémy asalaka. Moto abengaka ma chérie, yo otya esimba te motu mbala moko to moto ayebi so bokanga foto. Ngai yango nazalaka bizarre, oyebi ngai mokonzi ya salite ti nokozala bana bizarre oyebi yango nayaka barobe na yango maputa boye, mais omwa moto akutani na nzela nini atokanga foto, ngai moko na kati na ngai namoni paa moto alanda abenzi ba mama moko auta Londres, nakuta na bango na nzela amino chokola moko abenzi soki ngai mona mitali nosani nayaka nasani. Okoaccepte parce que oza te personnage public, il faut osepelisa motu nyonso to koaccepte. Koma propre mpo aninga aza na préférence nango ozala sali te, bato ya propre baza ebele. Nosani natanzi ka asali ntango wana ti. Donc pour dire que ntango oza homme public, Jérémi bato babaye no ya liboso eza amemi personnage, amemi yango na vie réelle. Et pourtant elingaki ezala esengo, Jérémi ndenge akati mangala aza boye te na vie normale. Totambolaka omoni neti nga mwana nga Stéphane nanga alingaka kokita dera te. Pourquoi? Parce que dera eza kwa quartier, omoni quartier africain non, ntango amona nga nde Stéphane yo nde mwa moto asimbi ye amona moke ye akoma omona yango dérangement. Mais nosa ndenge so moto abenga nene, moto mosusu atota nene omona yango ozobude, nayebi ye te, nabudaki mpe tomwaka te, mama namonaki yo te, limbisanga. Donc oyebi ke oyebi koto omonela moto yango te, mais ntango yo ozwa mpe koti okoma ye yo bakoba ye yo kongola bayane motu facilement. Epuis barole ya baJérémi wana ewumelaka te na temps normal. Effectivement, na ndenge naloba yango, tomona mpe ba ebele bandeko na biso ba Mike la Duchesse bayaka na basala barole wana na suka nango ekita, tomona yango. Donc soki eza eloko mwana kokopase message na Jérémie, eza ke succès ezalaka temporaire, elekaka ndeti mbula ebetaka e journée mosusu ebandaka. Il faut kozalaka na babiloko moko ntango ozoloba yango, ata oza moto ya théâtre kosekisa bato, otala mpe ke na kobetisa bandeko mosusu mabaku te, ekoluka te ke nazala autour ya moto moko boye te oyo akocreye confusion na mito ya bato. Boyebaka yango mpe ke boza baéducateur ya masse, bato batalaka bino. Kozala trop vulgaire na scène eza te ke il faut omema yango na vie réelle boye to entre bino bacollègue na biso public oyo totalaka bino. Bozomona eza babiloko moko il faut kotravailler sur yango, eza bien te, eza vraiment bien te komema babiloko wana, bacomportement impolitesse wana. Eza mwana mosusu asepela no ntango omona ke oza bongo, ye mpe akoma okatela bato mangala na quartier kua, mpo amoni ke Jérémie ozosala yango. Et puis orgueil ememaka toujours shit. Tomona te ke motu moko ya orgueil azala élevé. Orgueil ememaka toujours shit. Il faut koyeba kofanda na bato. Soki mabe ezali, biso public tokoki koambelire mabe na yo te, tolatisa yango barobe, bachaînette, banini, toko faire comprendre yo ke place wana ndeko osali mabe, bongisa, ekendaka boye te, ezalaka boye te. Tokoki koya te kaka parce que tolingaka yo, oza na kati ya mabe, tocontinue yo na kati ya mabe wana, toplonge na to nange na non wana eza mpe ke toyede yo te. Te, napesa stratégie nanga te, pardon, bafutela yango bango boloba mabe banga opesa esusu te. Loba ndeko oyo amati, loba Blessing, yoka moto oza un moment nde toza bato bacomédie yango bokoma bambolokolo ya baninga bango bacomédien likolo ya kolempa bafanatike na bango wana kobeti kwa en général na bato balempaka famille libota na bato balempaka bacook nyonso bosalaka wana. Bino bacomédien bosalelaka na bino kaka berli ya sila. Na bato bakende kosalela Bellevue Jalelo, na bato bakende kosalela Jalelo, kosalela yango kaka. Nene ya de mon cœur. Nene ya de mon cœur. Allô? Bonsoir maman Nene. Bonsoir. Ah, en fait, nga na yano papa na Jérémie hein. Pour moi, na mona Jérémie éduqué ke ne masté. Parce que la majorité bana to bakomi kaka ba impoli kokataka mangala lokola Jérémie. A éduqué ke masté. Moi je suis à Point Noir. Jérémie ayaka na Point Noir même po bakange photo. Azo boude bato papa nini kaka. Nini kaka papa. Kistar eza bongo ta? Mama eh. Kistar eza bongo te. Oui papa. Oui maman. Oui maman. Wana Brazzavilloise. Enanda ya mabe te jamais aza ndeko ya biso eh? Pardon. Tobeya na okofi de Brazza. Biso moko tolobele. Eko wana okomokabola biso? Ya tokabola David bokoti ya barwande. Bokoti ya barwande nga na na te. Biso tokota ba sikoyo boye na nga nalandaka naza abonne na sikoyo toza abonne mpo ya nini? Te biso yo soko olobela Jeremie fo lobaka malamu biso mo nde toloba mabe na ye. Ah ok, c'est pas grave. Ba bisous kuna. Bisous, je t'aime. On est trahi Merci bébé. Batalisa mboka te. Ndeko no ata komi moto andeko no. Bofinga na bino mona ndako me soki bapaya baye obongoli obongoli kazaka. Biso mo tolobela Jérémie. Bato boyaka na kubesha nini soki oza congolais ou na Angola. Soki olingo mata loba bango lingala ya normal. Soki oyeli nga lingala ba angolais olingo okosanga toza angolais cu nabengami oza kongola braza lobaka malamu pesa conseil ya malamu ate reme eyaki ateke amikiteli oyo ayelaki awa asekasi étranger Nene yango makambo. Donc, on sait makambo les linges sales se lavent en famille. Biso na bana bambongo eza bongo biso mo topapa na soki ya moto ya quartier oye toyokani no topapi yo no tozonya rando apres boye te ndeni boye eyaya eh, boye te bakongola braza bino bofinga biso boboya kobeta match pa biso makambo ya tiktok ya baje me baprésident na bino na bakonzi na bino baboyaka koya kobeta match pa biso. Est ce que ezalaki président ya biso moto afinga bino to ezalaki bakonzi na biso kaka biso na biso na tiktok ati? Bocomprendre alobi ata aza na bafani na Brazzaville, moto mpe ya Brazzaville akoki koalime live ya bato ya Brazzaville, bapesa mpe bapoint de vue na bango. Eloko kaka Dede alobi yango wana. Bango bapesa conseil te, bango batale kaka boloba. Nous sommes les Brazzavillois, on te suit. La bonne Moi aussi je vous aime. Mais bino nde bokenda yango mabe lisano bokomisaka yango ya solo. Na makambo ya Allô, allô. Allô. Okoya obeta match ba biso bopréfère bokobeta na mama. Bonjour, bonjour maman, limbisanga nga na mata. Nene ya. Oui papa. Eh, bonjour maman, limbisanga nga na mataka te lala ndako melanda ko na se. Ah. Eh, nala nalanda na ngai na se na mataka te mais likambo osali okiti ngai ma ya misu. Donc na souffra mpo namona mwasi ya mayele boloko ya yo mbala liboso banda na banda live namona tiktokes na biso ya mboka a raisonne na patriote loko ya yo. En tout cas mpoka oza mosika, mpoka oza mosika, mais Karine na Belgique awa, nga aza na Belgique, naoluka Karine, naoluka Karine. Kanga kombo nanga Max, omoni kombo nanga komi. Ah, namoni Max Muyembe. Allo. Namoni Max Muyembe. Eh, nga naoluka Karine, naza na Belgique awa na. Oui, kanga kombo wana, naoluka Karine, Karine na biso ya Max Bobi. Kanga yo, kanga ka kombo wana, merci na kiti. Ok, merci. Oui. Nini? Namela Fanta. Ndoki. Patulo oza ndoki. Merci. Je t'aime. Je t'aime. Bandoki balobaka bango bachange bavoix, bazala ba mille fois mokokoluke su na voix oyo kokute su na voix oyo. Nénéa. Oui. Bonsoir. Bonsoir maman. Nene, ensemble kitoko, kano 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 Merci makasi maquillage maman. kano kano. Merci. Nalobi e naza mpenza vrai abakuke ya makila. Nalingako mpe makasi mpo ozalaka no neutre. Ozala no na katikati, ozala no pour motu te. Mais noko Jérémie nalingaka ye mais De ces derniers temps, Jérémie azo se comporter mabe moko. Tu peux pas imaginer. Donc azofinga désordre. Orgueil écoute koloba te. Tozalaki nini na Paris ya mama Jérémie po akanga no photo. Eh, yo nani? So atali yo kanda odongolo. Osali mpenza bien. Osali bien, olobi mpenza bien. Faut changer comportement. Oui, oui. Oui, naza nanga vraiment baku mpenza ya makila de, de père et de mère. Nalingaka mpe Jérémie, mais il faut changer. A changer vraiment. Ok. Merci beaucoup, Kek. Bisous, bisous là-bas. Kitsanga. Merci beaucoup. LD. Nene, bonjour. Laisse, laisse la tablette. Bonjour. Maman, en tout cas, na félicité yo. Hein. C'est la toute première fois nakota na na yo mais en tout cas eloko osali elakisi mpenza likambo ya mabele makila mame nde balobaka soki masha mumenu baluba balobaka yaya merci beaucoup malgré ozotake na yo jérémie ozo reproche ndeko na yo kistar bakendaka nango ndenge azokende yango te nga mpe nayebaka si nakota na live moko ya jérémie namona ndenge azokatela bato bamangala ntuka nakotaka te soki azosala makambo nde nazapaka naleki na nga mpo façon kaka arepondaka bato soit moto akomi ntango otanga commentaire wana façon akendaka nango akendaka nango bien te eza bien ozolobela ndeko no mais oboyi ngambo wana baya kodefendre na buzoba en tout cas mama félicitation soki bino nyonso bacongolaise bokende yango boye ata namonaka bino ya mosusu na karine bobebani mais soki likambo ye na net botyaa na okende mi apart otake okoteli ndeko na yo c'est la famille en tout cas nzambe apambolo keke okende yango bien mama bizu va na yo mama va na yo en tout cas bravo babraza yi ezwi te nene ya boyi nene ah, nene ya boni Bien. hey, lelo somo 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 na ah, nakoki yo te lelo na suki na maquillage na ndenge olateli yango nakoki yo te ngai loo nangi nalobaka nene ya deja napesi yo na bravo mabele na biso na mboka na biso na drapeau na biso na na oyo osali merci eloko ya mibale nangi naloba soki ozomata likama sida eza te likama babakuku eza te soki oye mpo na noko no jérémie mpo na star no jérémie lobaka likama jérémie te nga mpenza naza babakuku nga mpenza naza boye nga te yo loba likama jérémie likama te ya babakuku eza wa te mpo ani bolingaka bokotisa sila na makambo wana moto mosusu akozala na ya bakuku te ayeka nga bakuku nga bakuku eza te makambo mpe babakuku eza wana te yo ya kaka so olobela sile okolobela jérémie lobelaka jérémie pese conseil pese aza mwana mboka pesa eloba te biloko ya boye ekendaka mabe boye boye mema yango boye na ndenge ya bien ok nene ya merci beaucoup ngai akiti na ngai mm. Je t'aime, je t'aime, je t'aime. Basango, basango. Mère Néné, bonsoir. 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 Oui, mère, namati kaka naolanda depuis Luanda nalingaka na biso kapoka vraiment live moko kitoko Eh, nalingaki mpe nabakisa kaka ndako oyo nde ye elombe loba mama mama nasongisi nalingaki kaka naloba kaka mpo na jérémie en tout cas toza awa na ndako eza na bana na biso mosusu basalela ya tiktok oyebi ke mwana na biso ya 9 ans ayebisa beau frère na biso ma chérie mon frère en tout cas ekomi mpe bien te makambo wana azoloba mpe mwana neba akozala na tiktok te il faut oyebi réseau sociaux te mama longola yango ta telefone ya mwana otie telefone okotya yango eloko moko ya tya a na telefone nyonso tefana asimbaka okotia eloma batiaka baparent bakontrolaka babiloko mwana okota otalaka nini mwana azotya mwana neve mwana moke kotikela egea lisho te ata ezoleka ata ate kotikela jeremi te fo yeba nabi meme badessin anime oyo bana batalaka faut toujours kocontrôler meme dessin anime oyo bana batalaka dessin anime oyebi kaka ke mwana otala dessin anime ya sonic oyo ya nini eya na badessin anime oyo mindele baotyela biso baya mibali mibali basi na dessin anime. Faut toujours so omoni mwana faut ozala toujours curieux. Mwana so otala eloko moko totyeka na maboke na biso ya français te ya lingala te ata nde ezalaka biso dessin animé. Faut toujours ata eza na langue oyebi te, ata otala yango na portugais, luka moto ayebi portugais ou omoni tocomprena makambo otaka bafuta bantaba pamba pamba. Mwana kobenga chef de famille, ma chérie, mon frère. Eh, yaya 12 ntaba. Yango wana ndenge naloba mer kita na nga ntuka ekomi mpe kolekisa maloba ngo mpe ekoma olekisa. Te, botala yango bino moko na bana te. Oui, réseaux sociaux eza mabe makasi. Nene olobi makambo ya solo. Na bana na eloko mosusu okokotala na bana te. Bana batala na bango biloko nyonso te, bana basolola masolo nyonso te esika baza, mpo bana bakangaka nyonso, baza baradio, basolisoli, bamemaka makambo. Bonsoir, bonsoir Néné, bonsoir à tous. Bonsoir. Ouais, kaka sur le message nde olobi osola na Jérémie en privé, alobi bato bayebisaki ye, bafandelaki na réunion kuna na bureau et tout. Donc ça veut dire que message ezalaki ya belle vue, donc baminiature ekosaki te. Lelo toyebisa Jérémie na texte wana akomi bazobebisa image na ya rôle na ye. En fait, moto wana mposa obebisa image ya rôle no te, mpo rôle no motu nyonso da amona yango ya rôle, ozofinga, ozopesa mangala, donc eyebima image ya bien te. Manike alekaki, Manike asalaki émission, Mama Kongo asalaki émission, alobelaki yango. Yo olobi ke bazofuta bato banuire rôle no, c'est que Belvi apesaki Mama Kongo na Manike mbongo mpo baya nuire yo, mpo bato nyonso baomona, baolobaki no rôle yango ozo exagère. En fait, Belvi ana mposa kocombattre yo na rôle no wana te, mpo ye moto apesaki yo ti lelo obima boye. Jérémi okoma boye, so atiaka yo na film ana montage te, ayebisaki osala rôle boye kati ya bato bangala, bangaka bangaka gangaka, mais lelo obimi te. Yo moto apesaka, soki okomi koexagere yango lelo, esaliki ya bato bayina yo, eza faute ya Belvi te. Nga na comprendre te en quoi Belvi en combattre yo. Déjà ozoleka na babone te. Mama chérie, namoni otie foto Belvi, bovandela yango te mpo oluka nde boye bato bovandela makambo nini tolobi, toleki. Te, tofandela yango te, tolobaka vite. Bamisusu mpe baloba. Bye. Ah, bonsoir la famille. Bonsoir la famille. Bonsoir Néné. Hein. Bonsoir Néné, est bien habillée. Hein? Avant la louba tuni compte sa boutique. Eza boutique te. Ah, d'accord. Bon, ngai ngai par rapport à Jérémie. Atanga so nazalaki influenceuse to ba tiktokeuse, na ngai bando vandelaka sujet na ye. Premièrement, rôle na ye édifiaka eloko te. Même totie na bana te, nene atoya baparent, eza certaine mama oyo bazwaka rôle wana, bakomi mpe koprononce baparole wana vulgaire epa bana na bango. Ntongo ye azoyebisa, azosala bamama mosusu, mona aza azobenga mwana na ye ma chérie, surtout eloko wana, sincèrement ça me plaît pas. Donc ça me plaît pas elobeli mo vulgaire. Namona ata rôle wana édifiaka bato ata na eloko te. Même na bagroupe théâtral na biso, faut barevoir makambo ebele. C'est pas qu'il faut botiela biso kaka babiloko moko boye kaka ya impolitesse et tout et tout. Eza donc eza te important te, eza important te, surtout que on peut dire que topesa bana réseaux sociaux te, baokende na baclasse, bana mosusu baokutana na baparent na parent aza ndenge edikaka mwana na ye. Eya na parent mosusu apesa bana na ye telefone te, mais eza bana mosusu bazwaka batelefone mpa na bango, bapesa bango avant l'âge, eke akutani na mwana na yo, ye déjà akoma na Ça dépend ya neti biso awa, mais tablette basenga yango mpenza na liste ya fourniture. Jérémie, il s'est donc il s'est fait passer comme eh, bolimbisa nga bandeko, naza na nga na problème nete, mais deux fois il s'est fait passer comme deux fois kokatela bato baréponse. Namoni video moko autaka poto, bakezwa na aéroport, mutu moko alingaka simbela lipeka, façon atala mutu misu moko na bima esi kwasa nzambe na nga oyo nini boye. Mais en passé eza nango mosala ne ntango azolobake bafuti bato bambongo, ndeti nga moto afuti nga mbongo aza te. Mais en tant que parent, en tant que mutu nazo raisonner, naza même ligne ya bamama Congo, donc tomona déjà motu nyonso atalaka rôle wana, omonake eza mabe. Il faut à revoir langage, à revoir langage, et puis ayebaki aza na deux vies, vie professionnelle na vie réelle na ye. Donc asala effort côté oyo eza mabe, abongisa na vie réelle na ye, akitisa mwa lolendo, donc lolendo ekita mwa moke. Yango kala ngai na contribuer, en tout cas sans rancune. Nayebi ke peut-être aza live na yo, sans rancune, merci. Merci de rien. Merci Nene. Nga matisa bato ebele mpo moto moko amatisa nga bato ate nzambe nabe bomatisa te me bomatisa ye bomatela ngai. Bon, bonjour maman Nenea. Bonjour. Bonjour maman. Bonjour maman Nenea. Bonjour madame. En tout cas, sans hypocrisie, bien habillé. Obimi kitoko mpenza. Komatisa mwasi oyo te oyo akomisa orlite aza na masolo na famille na bango orlite akoboma tie te songisongi loba orlite akoboma tie. Ok, nani kaka nalobela sur ba scène. Bon, nous sommes tous des Africains et puis toza ba Bantu, précisément ba Congolais. Biso toyebi éducation na biso ndenge ezalaka. Nous sommes éduqués, tolingaka bana mike na éducation oyo biso oyo tokolaka na yango. Toza ordonné ya kotosaka mikolo, ya kokatela mikolo mangala te. Omonaka ntango osalaka moko ya mabe, mama atali yo kaka na miso. Ntango biso tobanda kokola ezalaki bongo, batali yo kaka na miso, miso ya pamba ebangisi yo. Decor mpe asala ba role wana mais soki oyoka ya decor eza toujours na leçon ya decor eza toujours na mwa leçon eh. Ya ake nango vulgaire ti na suka. Eh, yango naoloba donc so ezalaki parent likambo mabe atali yo kaka na miso obangi miso ya pamba, mais lelo oyo bana bakoma na courage ya korépondre parent ligne ya baraison eza ya bascène oyo baolakisa bana na télévision. Biso nyonso mpe bana omona mwana obenga yo ma chérie na place abengo mama normalement ou bien maman chérie avec beaucoup de respect, aobengo ma chérie mpo azwaki yango place moko boye, akoki mpe akateli yo mpe lingala. Bon, éducation ya bana sur ce point là nayebi te ministre ya communication to ya nini, en tout cas bala ya Ma chérie wana ministre te, tokosi ya ministre te, éducation ebanda po mwana ma chérie aye kona na te ministre te, mais moi mama mosusu bapekisa yango, mama ne makambo mosusu so bati libaya mpe ekatana. Na classe professeur oloba mwana ma chérie te, ma chérie mwana aye kona na ndako. Biso nyonso tozali na baparent ndeti nga nga biso azalaki moni baterme ndenge bato ti eza lokola manene ya nga masalaka so baterme yango ebimi libanda oye nango ndeti na ndako olobi yango biso eza so obimi libanda ndako ne oyo basei bato théâtre bafilme ata na kati ya batio kif nango ezalaka bongo. Ezocrache mposa vraimen makoki ya nini bokosi ape leta te, bokosi ya leta te. Ma chérie, ma chérie, eloko nini otyela mwana na TV? Loba. Bonsoir Kek. Mwasi kitoko. Nasepeli komona oyo couleur esali yo bien, merci. Nalingi naloba mpona question oyo bando olobela live no depuis le début, ndenge obandaki na esika okomi kochite na live na yo. Problème ya Jérémie, nga kutu naza ni Abakuk ni soki nani wana babengaka. Natala pe théâtre te, nga mingi natalaka batag oyo batiaka na ba TikTok. Mais j'ai pas nazala pa na tate na bandotala théâtre banda na ebandi eti suka. Mais ces derniers temps soki otala ka bandambu ndambu, osentir mpena ke Jérémie azolese, azosimba mpenza là où ça fait mal, azosimba eloko wana. Siko eza malamu mingi te soki akoki kochange même barole na ye. C'est pas si mauvais que grave nde bato baolobela, mais alekisela yango nde ka mungwa. So otali bien badomestique oyo bazalaka baimpoli na batéâtre banda bapapa Ngadiadia, babanda Ngadiadia mpe banda okati ya bato mangala, mais alekisa yango mungwa boye te. Même rôle décor asala yango, voire même mama Kalunga. Mais ya mama Kalunga omona okatelo ozozwa oza mpe emso oteyoka na kati ya mangala na ye. Leçon, leçon ndinga asepela na oyo ya décor parce que décor azongisaka bato olobeli omo loba azongisi yo bomoto. Oui. Eza décor. Mama Kalunga, mutu uta ye na mama ngala na so makasi. Mais omona soko olanda ya mama Kalunga, mwana mwasi moko alati mabe, omona mama Kalunga aloba siko wana tiki libanda nini. Mais attention, nini yo, omona epesi mutu conseil. Mama moko. Mwana Martina akanga micro na ye. Oui, omoni yango wana kaka nalingi naloba mais courage na bato oyo batalaka oyo balandaka ye eh, soki oyo baza proche na ye ndenge oyo oza proche na ye opesi conseil obandaki yango na privé ti oye boye mpo okende yango nao na privé baoyo mpe baa na, na, na facilité wana ya kosolola ne basolola ne mais motu mpe achangeaka motu mpe achangeaka mosusu akoyoka totalaka mabe te totala mpe malamu merci. Bonsoir Kek. Bonsoir. Mama, ba Jérémy bamibengaka ke baza ba éducateur de masse boyi te. Mais omona olanda gag moko ya Jérémy azosala neti ndenge basala ba Fanny Katalea wana. Azoloba na mutu na kofinga mbala moko. Sikoyo toyebi te. Jeu d'acteur na ye nyonso ezalaka kaka bongo. Yango nde oyo alobaki Bella basalaki ba réunion mpo baluka bakitisa travail na ye ou comment. Non, c'est que biso mpe dans la vie réelle lokola bango baza ba éducateur de masse, ezala ozoloba na moto ma chérie alongwa kuna boni kubuka boye non. Nayebi te soki rôle ye ata azo jouer rôle normal. Eza na théâtre moko bautaki kosala, je ne sais pas moi na ajoue na balinda boye to eto azalaki oncle ya nièce ya Bellevue. Tu sens que malgré azoloba azopesa moto conseil mais na mafinga. Na mafinga siko tozoyeba te role na ye nyonso tu oyo ako joue fo ezala kaka na mafinga kaka na kati. Jérémie akolisi ba jeton makasi donc na posa na goût ya kolandela eza lisusu te. Auparavant ezalaki bien soki oza na ba stress neti na bapoto boye, ntango olanda Jérémie tu te sens déstressé, mais ekomi ntango olanda Jérémie oyeba ke jeton abwaki boye, soki abwaki oyo koto jeton ndenge alobi boye seke eza boye. Non, ça ne se fait pas, ça ne se fait pas. Donc tokomi na kolema na kobaye Jérémie yango soit disant que basalaki ye ba voice que non kuna na Bella basalaki ba réunion et tout et tout. Est-ce que azalaki obligé fai kaka aya kokoma ngo na Facebook na ye? Naomi ya likambo ya Bella basalaki ye ba réunion, bango nyonso basalelaka bango kaka ba réunion, c'est faux et archi faux. Ntango abandi Jérémie abandi kobwakela Bellevue ba jeton oyo ata ba 4 mois. C'est ça. Nalobi wana mutu okoki kobeba na mutu na bien nga na Karine tobebanaka ya mabe eza pe amona yoki nga mpe na maketo nga mpe nalobi likambo na ye kobebana me moto oyo bozalaki na ye nde kabino bolobaka ke Bellevue koko ya via Jérémie mpe koko ya nani oti koko ya Bellevue bino mpe babato Bellevue Bellevue na via bino baloba na te mokoni via chrétien Bellevue mokoni Bellevue ya chrétien via. C'est ça. Mpe bango bino ntango boyokanisa bosala bongo eza mpo baabone moko boye balinga bino, ata baabone yango bakolinga bino baa na mutu na bango. C'est ça. Yaka bato bozangi personnalité, bozoke kodiembela na nsima bato. Nga nde naza boye, bato nyonso bazalaka bato oyo bato ekiri oyo bato ekiri oyo banyonso bayaka bafingi Karine apo akomi na baabone. Nga nasala yango te. Nga natisa bato nanga ati nafandi nanga mokolo asalaka 100 personne nga kaka so mpe azali 50 nasalaka balive mo na ntongo azalaka ngai mboka bilongi eyebana nafandi na nga. Donc c'est ça. Donc Jérémie ata soki ojouer rôle normal nyonso ya ye frère kokatela bato ya mangala tozoyeba te sikoyo. Éducation azali kobenga éducateur de masse eza place nini? So amoni ajoue ajoue mikolo wana bavue ekiti ok ça va nakende naloba boye nakosa boye nasala boye mpona bato bazonga kotala nga. Non non wana ezalaka te mpenza. En tout cas merci kitisa na nga na olanda keke. Bonsoir Nénéa. Bonsoir. Nénéa, en fait, nga Loba. Nakiti. Nakiti ye. Eh, nga Ngai, okitsa nde ngai. Yo oza oyo nati oza nde TikTok. Ok, TikTok Pokémon. Mama e, mama mata oyo olingaki oloba na kanisi yo TikTok ye limbisa nga. Nénéa, tikanga naloba nanga bongo nakita. Loba. Bonsoir tout d'abord. Loba po ye azalaki liboso. Natika loba. Bonsoir, je suis la maman. Naloba. Nangika naloba boye, Jérémie azwa na exemple ya Ginny mwana lemba tongo. Ndenge ase comportaka. Ere azalaki susu na Bellevue te, ah, bato bakanisaki Jimmy akoya akopesa matière et tout, mais il se comporte en tant que un homme. Aza reconnaissant. Deux fois pe je crois pe na mama Belle babebana non, mais à aucun jour totikala omona Jimmy amanka Bellevue respect. Pourquoi ye pa akoki ko se comporter bongo te? Et puis ba gag na ye mama, totala yango deux fois nga totala yango des fois epa na nga na ndako même bato totala na bango na ndako baloba oyo aobwakela yango kaka Bellevue. Ye aza educateur ya masse aluka a changer comportement na ye. Eza bien te ko se comporter bongo au moins zala reconnaissant na esika owuti ata bobebani na mutu mais au moins bolamu ya mutu moko wana asilama a, a changer akita. Ba abonne bokita pe pourquoi parce que mingi pe bato mosusu ya famille libota bandaki kolanda ye mais baye omona ke trop de jetons trop de n'importe quoi bakosani bakose désabonner pe alors a changer juste comportement na ye c'est tout conseil biso tokopesa ye kaka wana merci beaucoup neneya. Mama Preti loba. Bonsoir tout d'abord. Na baninga nakuti awa nabimai na ye nakoti du coup nakutani na sujet oyo eh, nene ya eza pasi so bato ya mokili nyonso tobando vivre na bango kaka boye yango wana bato misusu nzambe apermetani kopambola bango te Ti bakufi na bango pe kaka boye tango mosusu ayebaki eloko nini balingaki basala après kopambolama po be nani Jeremie akoma lolendo moko akoma ko se comparer na moto oyo okoki ko se comparer na ye te dejà ngai bana na ngai batalaka na bango ye te bana na ngai batalaka ye te ngai moko pe natalaka ye te Mais tango bakataka kaka ba ndambu ndambu na ba tiktok bazotia obanda koleka omoni yango omona kaka ke afingaki abandi kofinga Bellevue depuis bakenda soki mboka na bango Lubumbashi wana akosasa basenzi mais tango boyaka bopesaka ba biographie na bino bo explikaka ke mama na nga banda kofutela na Matadi ya na nga bengana nga bowuta pe na famille moko ya pasi siko famille pasi ya Bellevue yango Ka yango moto eza esengo na koloba. Bellevue aida famille ne te. Oyo yo okosa wana olobi ke basalaki réunion moko na Bella okosi oluki prétexte. Obanda ofinga Bellevue. Bellevue aza obligé te ya koaider famille na ye. Aza obligé te. Même bana tozobota baza obligé te basalisa biso. Baza obligé te. Nde toza botola na ba age ya koprepare ba retraite na biso. Tosalisaka baboti na biso par amour. Par mm. amour. Okosalisa elobi mpe teke fosalisaka bandeko no. Okoki kosalisa moto ya balabala oyebi ye te. Motema no ekuti elobi salisa ye. On donne avec amour. Nakopesa kaka te mpo ndeko na nga. Okozala ndeko na nga te motema na nga elobi pesa ye parce que ndeko na nga so asengi nga toka na omoni kasi opesi na koyima napesa kaka nzambe akokonte na ngo te. Faut donner avec amour. Aza obligé te ya kosalisa famille, aza obligé te. Famille mpe esalisaki te. Donc basalisa te. Po bana oyo aza nango te. Ata ata président so ndeko na eli ata matembeleka ya pamba ezala esengo. Parce que aza obligé te. Loba. Bambwakela bambwakela obandi abandi kobwakela Bellevue biso nyonso tomonaka akendaka nango mpe kaka makambo oyo Bellevue alobaka oyo ye asalaka yango ye akendaka mais azobosana ke tomona 18 chaîne ya YouTube bafinga Bellevue mikolo nyonso babanda kofinge aza kaka wana Aaka na mental d'acier na ye asalaka pe oyo efalaki asala a changea te ye moko ayebi tango azala na groupe ya Bellevue Bellevue abandaka kosala na ye kaka bafinga ye na kini so bato nyonso tu basimbi kofinge ba Miss Lolo bango nyonso bato nyonso bafingi ye na poto bazwi bafingi ye chaque jour bafingaki a changea te donc so ye afingi ye likolo na se etutana te eloko eloko echange bafinga bafinga Bellevue biso pe toyaka tofinga sida Donc tofinganaka eza makambo na bango eza ta na bango ba comedien botika kodiembela bato wana nyonso bozosala eya na avantage na bango na biso bambolombo na Bellevue na bambolo biso kutu biso kutu ya normal ba comedien oyo bambolombo na Bellevue na ba comedien lokola bakoma na système moko boye naleki na nga na fingi na nga naleki na nga na fingi na nga moko moko balinga mpe motu baloba bozala na okata na nga na okita eh lokola bokoma na système naleki na nga na fingi na nga so lobi bakangi nga babakuku baosangisela nga mbongo baobimisa nga moto akokwea na libabe azali nga problème te nga Nga na okita na nga ndenge nga nalobi ka nayebi ke Jérémie aza awa nayebi ke azali ayo. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. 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 Eh, mama nene ya nga alingi naloba kaka boye eh. Jérémie tomoni kaka afinga na ye kaka Bellevue abimisa na ye maloba oyo aza abomba parce que abwaka daya daya aloba ke eh, aloba déjà ke nganga ata forme mwana na ye wana eza makambo ya lokuta nganga distrait ayiba nganga makolo toyebi déjà ke aloba na nganga aloba na Bellevue abimisa kaka oza mposa motema na ye Banda bandi théâtre, ana théâtre moko ta komi oyo etema niveau ya théâtre Bellevue moko. Eh, afinga na ye kaka Bellevue tomesana na biso oza nango problème te tika na kokomakoma message wana ekendaki ezongaki non afinga kaka Bellevue toyebi na biso ke kofinga ye mokili eza nango kaka bongo soki osalisi motu kozela nango te motu azongiselo bolamu donc Bellevue azelaka na ye te ke ntango aosunga bato mpo azongisela ye bolamu wana Jérémie afinga na ye kaka Bellevue akoma kaka kombo ke eza yango Bellevue mpo daa toyebi na biso ke abokela Bellevue bajeton teatre eza kaka bajeton apesaka ata conseil te eloko te ntango kotourne na Bellevue TV kuna bano pesa ba rôle non est ce que ezalaka ba rôle ya kokatelaka bato mangala ezalaka na degré wana oyo ekomaka moto alobi nde likambo ya ye mama théâtre jeton moto asali ye gag oye na théâtre mama jeton na bato mpe bakomedi bakotourne bagaga yango bango bamona yango eza bien ezaka mpoza mbongo kaka eh pardon afinga Bellevue biso mpe toya kitisa mama te boya te bolata te eloko ya oluka nde boya boya te bopese te bopesa chance wana te alambalia loba mwana koloba ivete te se yo tekaka shoto cher pardon J'espère boza bien bino nyonso. Bon, bonsoir. Bon, ngai mpona ngai nakoloba baartiste bango nyonso bakomi parfois mpe kobaise oyo soki azalaki na oyo bien ntan babebani ake koto asangani na wana bakomi kobwakela na bajeton eza vraiment bien te neti ngai nalingaka bango nyonso en général mais bagage ya jérémie banda kala deja kaka banda ebanda nasepelaka nango te ina mina kosala me na suka ezalaka apesaka leçon omoni olobi na suka opesi leçon me ntango otiki yango bongo kofinga non ba insanité kaka na monoko eza vraiment bien te nayebi te so gaga oye moko ayoka yango bien nga camarade nanga tindela nga bina e eh, naota ba gag boye ya kotala nga bimama ya nani soki atangeli nga na bi te nalingake me ba gag ne vraiment eza éducatif te bana bana kotaba wamba bongo vraiment eza eza na sens te likolo nango ozalaki bien na mutu soki bobebani me fa garde silence na yo il faut kobwaka jete lokola pede aloba kaka eza te aloba bedan jeremi tya date tya date ya kofika belvi tya date kaka ta ida osali 3 mois mpo tosali sikoyo tya date soki olingi na bengeli obata streaming osala yango na streaming tya date soki olingi osala yango na streaming ezoleka na streaming tya date kaka tya date obeta lokola zenith de paris to omoni moyen te ozwi ka sali na poto otie date osali ka événement mobimba kolakisa biso kindoki ya bellevue tya no date tya date mais ma chérie mon frère kotya ofele te sa streaming to osombi ba billet karine kutu anniversaire billet tya date Vraiment mokili yango ekomi ndenge tozala na banani bien tosunga nani po soki kaka bobebani il faut kaka likambo ya na réseau sociaux likambo nini yango bokobebana mpe esili mpe kaka na kulumu mpe te esili mpe bato bayeba te e bato bakomaka na bakeske bato yango babebana bazalaka bayebi te mais bango ekomaka likambo nyonso jeton eke ezongi mais bellevue na obwakela motu jeton te eza mpasi e merci mama nini tia na Yo azalaki oloba o. Fina. P-H-I-Y. Ok, Fina. Ok. Yvette. Bon, bah, tu as su profiter, hein, pardon. Il n'a qu'à Bonjour. Namoni Yvette aoloba te na bino aloba. Loba. Nga pene nga pene napesaka opinion na ngai epa epa Jérémie. Jeremie obandaki bien bolimbisa pena Jeremie abandaki malamu na bagage ne pena ebandeli ezalaki nango bien mpo na ngai nayebi te mpo na bato mosusu ezalaki nango bien mais Jeremie akoma na bajeton na ndenge mokie te surtout ntango kaka bavajaki bakendaki province esika pena bakenda kofungole monoko bien bien Jeremie afongoli ye te mama afongoli ye te ezalaki na kati ya motema nde aza mokolo aza mokolo aza majeur. Mais nene ya bongo eza bien te. Yaka elobi na yo moko ayaka kosala ne kaka live mbala moko. Eza nango kitoko te na ba jeton. Pe bato oyo bazosalela ba gag wana mpo bayebi ke soki basali te Jérémie akofuta bango te. Mais bayaka kosala kaka live mbala moko bafinga na bango Bellevue. Aya kofinga nde kaka Bellevue mpo ezala yango moto ya liboso te, akozala mpe moto ya suka te. Bafingaka deja. Akozala nde moto ya suka te, akozala mpe moto ya liboso te. Jérémie ya kofinga no kaka, ya kofinga no kaka Bellevue. Ndongo okosaka nga jamais ata mokolo moko te na komanke Bellevue eza lokuta yaya mpo ozotuka ye mingi. Ozotuka ye moto ondima oso aza te, ozotube mpe na mbeli na mokongo. Jérémie, yaka no kaka kofinga Bellevue yaya, tokoya mpe kaka na ba live, tokokota ata na ba fenêtre, ya kofinga Bellevue. Mpo biso ba Congolais toza bongo, mokili esalama bongo. Biso ba Congolais mokili angani te, biso ba Congolais toza bengra. Donc yaka no kaka kofinga, tozozela oka ya kofinga, tokotala na ba fenêtre. Yaka no kaka kofinga. Po ndenge osondaka sondaka no osala eloko te, ba jeton wana obwaka kosala eloko te. Yaka kofinga, yaka kofinga, tokozela yo, yaka kofinga. Eza bien te. Eza bien te. Merci yaya, nasepeli. Butu malamu, Nzambe abatelo. Ok, merci. Choupette. Bonsoir. Bonsoir. Nga nalobaki eloko olobi nga bi omoni na Congo na biso wana ba théâtre oyo ezobebisa bana mibali ifaye batikaka théâtre ya Bellevue na Sila oyo bamosusu wana nyonso babimisa bango tobunda bitumba ya mboka ba Jérémie ba biso nyonso toki kosala mosala to aider président parce que Jérémie par rapport bando finga mwa mwasi kobwakela bambwakela aya kaka bafinga ya bebe na makasi ya kosala Congo grave nakosala ta avenir ya commune ya Kisasa toluka na este, toluka na este, na este nakenda te yaya na Kisasa totia propriété te. Nde yango wana omoni Jérémie bambwakela azonga mobali donc azala lokwa mwasi te. Bervi asala ye meme, asala ye mabe meme, asala ye bolamu. Biso bakongole tozala biso ka bongo. Lelo le okoya na piaka okokumisa mutu, mais lere lelo ozwi mwa connaissance okolinga odétruire siko mutu wana na baproche na ye na bato balingaka ye. Depo na ngai eza kaka ayaka kofungola tosabola na soki ya kosabola Bellevue, biso bato ya Bellevue tosaboli ye, bato ne mpe basabola biso soki tokokana nde suka kaka nde nde affaire egola banda otuno aa na live eloko kaka amatelaki nayebi soki fere obwaka kuna na live. Nzambe, papa Herve, nazoya. Papa Herve aza na live, alati mpe kaka kwa yo mais alati ya chocolat. Yango mpo nazokata eza wapi, choupette? Eza epa fille oyo nani ogoloise mosusu aa na live atunaki okuna abwakaki oyo nene ya sava ngabi e fere alela nene nga naza azobwaka tanga te auti obwaka yo. Dieu me voit. Yango kaka ndenge amatelaki awa te mama ma Bervie ekoti na bien. Babandika siko. Bye, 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 bye. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Poi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais, tous à la fière, Yakoza la Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Bana na Biso.